Nzambe Nzambe bolingo Nzambe bien makasi nta ko sabinte Nzambe bolingo Nzambe za bien makasi omoni libanda ya Nzambe za kufa libanda ya Nzambe bande kunanga iza kufa Kongo mani salia toa bande kunanga libanda ya Nzambe za kufa kaka Tout ça, la tension à ma camarade. Ma camarade, baza bien. Tout ça, la tension à ma camarade. Ma camarade, toujours coutana, bamou, la vie. Tout ça, la tension. Taïlo, vanda mouyo. Moutoumou, soye bistoua, nan, à Lyon. Bandeko, nan, à Moussala. Nous faire attention à ma camarade. Surtout, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Ce qui est là, c'est ce qui est là, c'est ce qui est là. Ma camarade va prendre les mains, laisse ma vie. Mon qui est là, c'est tellement compliqué. Bande
bato mususu na vie. Si ya kokufa nzamba visita ya tamil fois na vie. Ma ko changa ka te. Se ke kindo ki wana ye za tellement makasi. Misala ile ma be za tellement makasi. Misala ma be izobi matini longi. Me yo nanga. So ki nzamba visita yo folo ba amen. So nzamba be se libala eza grâce na ye. Souza ma changa yo na vie eza grâce na ye. Ngai tailor babaka na obonga souti. Ngana nga tailor babaka vina ngai ko changer te. Place balati o kasaka ya soni. Nzamba ya longoli ekuyi. Meza na batu mususu. O nga tailor na zaki na bandi ya mundu ne longi. Na miye baki li souti. Kimana ko bima na libulu o na zalaka ya mabe. Nzamba longolanga. Yo kanzi batanga o sepenanga. Bin mwona wapi. Mutu mwoko kukawana ekala. Nazalaka na misala mabina za kamfute. Mi mutu na tika kukati. Azana bezwa kufa na yo. Ana bezwe yo kufa. Ana bezwe te yo zunga na vio na mabine. Uya lungula na kati wana aliki makasi. Uya lungula na vio na alika makasi. Yo na tiko na defo. Yo fo changer vini tika na changer vie. Yo atako tumba na bato mo fo bimisa mo bimisa te. Po kati na yo demo akota afanda kla. O changer te. O changer ka jome na vina yo. Ndeko mwa si tika na ibisa yo. Tukuta mboka mboka. Tukuta na poto. Ufutela nga yite. Ufutela nga avion te. Oyeba nga na poto te, toyeba nipi bakarte te. Bitambula tambula oyo, isala ki ngana toyeba nga. Ndeko, yo zana monde de tenebre, ngana na monde de lumière. Iloko isala ki yo obundisa nga. Misa trop tard, po kati na nga mopanzi na nga liboso na nga na zantouri na wa angelo. O zana monde de tenebre, yo so mona monde de tenebre domine monde de nzambe. Mon oisana bizana kati ya lumière ezate omuni po la vie nanga nzambe ka mutayibi l'essentiel na longwa na monde wana ya mabi ya monde tenebre na longwa le reste nanga nzambe ka mutayibi ndeko mwasi luka solution vie nayo na vie omuni mboka loza kaina oza jida je suis ya mwasi uyo swan disant zemi. Tika fia Taylor. Uzana makamamoto ya kawolubaya malamu na kumba Taylor. Mana kuye na kuye la kawote na vi. Na kukipa kawote na kukota kana majina kote. Lukande lungia nzambi. Susula vi. Yufo susula. Tala ni wakome. Lukula mtu wala wakwa kili maladi. Ndiki mtu mwoko. Nzambe alingi lisusu kurecevoir te. Nzoto nyoso. Ikomi makwanza. Hepatite B, hepatite C. Yuka nisi ulati nga na nzoto lukuna kazaka. Ndina zongi livina yo. Ndina yuko luka yo. Ndina zongi na munda tenebre. Uzasir. Umoni banduki. Banduki tamba liyaka batu. Bamelaka makila. Moko ou ya lomwaka. Bandoki ba sepele rate. Fou baya kako bundi sa kayo. Pozo mana mondi wana. Ma chéri. Mondi wana nga Taylor. Ata lomu balo na sana yete. Ma oso nga kale soute. Pweza ka mvina nga te. Nataki anvute. Zamba suna nga salisanga. Yo ou luka vi. Ou milaba kisi na vi. Milaba kisi. Yo kanesi kofina nga tomo midi pokwa. Ndi ba passe pela kana yo ndi ba pete la koma bo pa comprendre na kayo ba comprendre na kayo osana monde de ténèbres ngasunza na salungula nga na vi wana na vi wana o monde de ténèbres yo ko sepela na ngate yo so sepela na ngate yo so mona satana sepela na nzambe loku mona nkimbo zo zo ngepa ya nzambe place bazali ba angelo na banzambe na ikiri na bango nyoso na batu ba basala ki bisto vivre
basepela bata mukili babita maboko babita maboko kinalungwa na vina hiyo ya salite wana ndiko change vie yuko lata muninga mwasi kula kazaka bundini nini eh yuko lata nalo kula kazaka na kingo bundini tout ça sur mon côté yo soin des choses à mobile sa tata au sinta mwasi uzana mwasi na ndakuti na zemi mingana za sukuna tema sheri eso pakayo uya kufina nga ya suru ya lukuta eso pakayo mingana zanga za munene ilunga nanga nzamba bungu lisanga ilunga nanga fier nanga liona kumana mubali oui les restes je m'en fous et puis les bosona nga nzambe kamutawaiba nina wabungisela nga nga muninga tosa kotambule longoti mais ma juri nga kana kata mboka ya lyo na mubali pere jen na mubali ya kitoko bongo yo yo atali kelele ya pamba uyu ubinisa te mimi nzinzi ya pamba uyu ubinisa te yo kanisi mwondi wanezo sari za mwonda malamu isa mwonda kitoko te nzamba bunga kamo kilipona Sodoma e Gomor fuyiba yangu mukili uyu ufaka kona Sodoma e Gomor isa vimu isa mati yo kushanja kati Oza pina fimoko inchangeable. Mitika fina ma conseil gratuit. Soko yini nga taylor. Na yye la yo. Tu fingana. Mouni mimi no soane la tana mouna kona o. Longo la yango. Lakisa batu kiye toa. Lakisa batu kiye toa. Longo la mimi wana la tana mouna kona. Longo la yango. Et puis. N'hôpital. Ya kwa usi baluka kayo. Zonga nopitana kwa usi ukima kuna hundi uzana maladi na yu ya sida. Kukosa kati uzana maladi ya sida. Uza sida tiki. Uzo muna kimi uza. Uzo kande sonya kumilaba kisi. Iso salo sonya kumilaba kisi. Silva pembe sani atwa. Ulata mninga mwasi bundini ni mama. Umuna randwa tailo kuno kii. Umuna tailo randwa tailo kii. Yo kanisi mafina nisi waka kufina nana na yo karango. Na yo karango te. Batu ndiba hibi sanga kaka. Na tika wende na defo. Nga vino wana. Na sanza yango. Na sanza yango. Yo ulungi na bakisi. Tala nisoto nini kumi yo. Ukumi lukula. Sali masheri. Ukomi lukula mtu ona tanga jezi uba bengana kata kana makwanda na zana kata zamba. Iso te ya yote. Ndemi ukomi wana iso te ya yote. Usumuna ndemi ukomi toza kaina. Kendo milakisa sida. Uzo luka fizibite mena upesu fizibite te. Soko lininga lilo tailo fanda. Na ya kufinga ono sasa nakata mutema nanga. Yaka kuprove batu. Ki minu wano za nga mungoko. Mwenga, isa minu nanga. Lungula yangu. Lungula minu wana yulata ka lungula yangu. Poza nga minu, te nyoso wano za nga ulata ka ulata. Epi, zonga na upitala kwa huse, plasu ba yako peso resilta ya sida na misu nanga tailo. Kendo milabakisa sida. Tika vina nga. Nga na fali na binu, na pisi minu vertiji. Bilion nyo sila bafa bata. Naba lobo kondambu. Naba nibulo kanser. Nami noko ngando. Nari umoko jida. Na kamarad na binote. Omundi bozo nyo sila bafa fokonti. Na pesi bino vertij. Yo jida kaina.
misemo ya pamba pamba basute na kayote ato yede batile ototini tina sa uyebi kuyemba te misemo ya makwanza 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 uzara makwanza tina kacha vajena yo makambuza ya yote makambwa tayiro fulata ngana mzoto makambwa tayiro fulata ngana kazaka makambwa tayiro fulata ngana mzoto isupa kayo ila saka kumbi lifana tika yo na defo ila saka kumbi lifana yu linga ngana lilo mingana linga kote puna kare kila kote na kecha kote na simba kote lika muni mama buli mkwe silaka tena muna ma chérie, j'avoue, mboula e bitaka, pesi laka, mboula e bitaka, pesi laka. Mama, osakana kina nga panda 4 ans na ignorance. Lilonza manungula nga bandone longa waka, yoka soni, kipe vina, yoko mi papati. Osoko maswandi sa papati. Osinti mwasa li katakopali bimisi makidi. Buso bo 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 ta mwana ya mwana bilina likata kupai sumba ba pusete sumba ba bambitu eh bongise la mwasi na yo chambre mwana bien soyez la bienvenue ou soyez les bienvenus eh busa na mi piku buso kukakati tamu na isa kabilo ke na lino ofinga te na lino kete ba ninga te bukansa ina kiyuma na sayo mate yo swan disa papa unga na papa ou papa modèle nini ou papa modèle nini makamwa ex mou ya kala yufuza na kaka wana makamwa ex mou ya kala yufuza na kaka ilo unisila bati nini ou ya yu na kinda nango tu yeba nite tu yukuta na ana potu mama mi isi sila ti isi sila yu kasinga ou ya koko fina nga bon makamwa lukuta yu ya kaka mama lukuta bengana lubaka vite jou nga na kuyela yu c'est 100% non luba non a neuf ya solo tato moko eza lokuta bande kona koma na mobali na nga eza na zamaye eza na bala basi 5 mende sansel nzambe mukile moni mobala za mores na nga amore na nga nga na mores na ye isansel ki bravo balingi nga na mboka libanda te balingi nga na kata lyon yo binisa kaki kwanganza na pamba yo lesbina modèle nini oyo soko mema sanga kina osiba siba kayo lesbina modèle nini ulo mila bakisi mama mila bakisi sozo okasi no kena opitala kwa mwesi tona opitala Grange Blanche benga bamba yela kota bakisi na ndapo nzote kumina ba geografi nzote kumina ba mapalaka ukuma nilo kubumba bumba na batatuaji minu wana ya yu wana iza minu kutia mi kwateka kayo isu payo unga na mobali mobali nini wa kina olandela makambo ya ex boy yo za pété entre temps za lesbe mo za pété eh o sepela ka te na chanza vi mama o sepela ka te minga ba sensel ke bana lo ba sepela mo kilpe sepela ndine na zwai na yibite du busuna ngani nsamba zo bungisela nga Nini ni tele kusuma na zamba wabu msangeza nini? Mele sasele mwana mbala na zamba felicite. Kapa nyo lina depi 2012. Nzamba mwoni kia sali efora kulu. Ya kulu mwana amu mwoko buweza kina mwondi, mwondi tenebre. Aya lulu mwoni mwana mwondi tenebre. Kaza ya felicite. Lika mwono ulata mwabu ima sheri. Tuhuta mboka mboka tuyeba nite mama. Uyebi vina ngati. Butu na basi ya mabiru mwemi nakata mgula wana soka na Luanda. Tupanda soyo, soyo Luanda na mambuka bangula na ibika Luanda. Na soyo. Na kenela mambuka baka fufu tena sala kenduma tena vina nga. Tika lukuta na vina yo. Zala konsantro kuma papa. Usinta mwasite. Usinta mwasa ni kata kupai. He? Usai bafia mabiru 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 lilo kezita na mwuzwi sida. Uzu kila bakisi. Tena ndungu kumi kumi lukula koko, koko sara bata na video filpete. Ubumba kumanchi tola bisharp. Mama usana malazi. Ngana zo konfirme yu kisila peso rezita sida devan mwa jete la. Je jure devan mwondi.
tala nzoto nini kome na poto, tala na poto amwa soko mama kwanza ndingwana. Iso te ya yote. Isa fingwa nzambe ti. Isa fingwa nzambe. Nzamba zoli nga yipisa uti mashuri stop. Stop luke lunga nzambe. Sala luka intervasyo ya Jesus Christ. Biso ba oyu mawapi ya nzambe likuona biso. Nzamba tala ki. C'est vrai. Na sala mouni boso. Una sala mouni boso te. Na sala mou avant. Mais après na mandete. Na ba na ou wapi. Ou wapi ma chéri. Na senga nzambe bolimbisi. Nipsa nzambe pardon ingaye. Nipsa nzambe limbisanga. Nili kamu yu lata mananzoto boye mama. Na kenina nini na yu mandeko. Yu se kina pojeni nanzoto na ngaye. Uno mi mama wapi. Tuka tu sana upe parti te. Tu mirana makila te. Nde kuna luka yu anfasi buyeke. Sika ngaye. Na luka yu anfasi kitika vina nga. Na sana bafo konti te. Nga fuku finga nga na bafo konti. Po izo laksa force na nga. Izo laksa ke na sana makasi. Tali kiri busana ni abafa bata. Busana bafia bata, bafia bali nga mibali bango moko. Bafia patrisi mambi. Tali kiri busani wana bino tu wana busani ba direct. Mutoku kamaza te. Siku yu mtu mungu dende la katalilo vanda. Ah! Ubiki meni yu likila batalilo likila abango. Yu kusala effort bimi sama na vina yu. Na linga kote. Na linga kote sute na vina nga. Na sanza yu. Na kota misabi. Na sanza nyoso. Unga na lea mabi. Sala effort ya kubosa na mana vina yu. Ukulalo la mtu kusali na makamu. Ukulalo la mtu kusinga makambo. Ukulalo la mtu kufininga. Ukusala kufininga. Bafo konte pai. Ilungu la nga nini? Ilungu nga lisu. Ilungu nga munoko. Ilungu nga maboko. Tuna kufi. Sina zaka na mwana na ngati. Nana mwana na aria. Nana zana bala na mabaza na friki. Mikuyo sala kawana batu nusu na sika kayo. Zana kani, zana kani, kani, kani. Kwa uga papa. Poza kan fit, poza kan mama, te sa ya ki kan papa na yo. Na mouna batu, mwa sa mbali koutu basi na mbali, nibali, mwa sa bali mbali. Nibali koufi, wana kiyi, wana kiyi. Yo sa yina proje ma bigi banana. O sa yina proje lo koli na makamaba kisi, makamaba science. O sa yina mbese mbana toke ni musika. Nzamba mounene. Nzamba mounene. Omouni kogo zana yi wana kocha zemi. Aza mi plase ki ou itilize ye. Po bozane mèm lokolo. Ye pe nazan lokolo la chose na yo. Baka devo. Li kamo yi nangay. Na kenana ni na yo. Na kenana mwa na yo. Na kenana zemi na mwongola. Tafu na kenana zemi ya kindoki. Na ye barate. Mama, zemi ya kindoki. Ipana nga izalate. Yamu izalate. Na kenda pena nungu na yote. Ubala nga pete. Yo pete mtu bengi sanga na poto. Na lubie. Nyosu uyu lubaka na paji nufinga nga. Na tala angote. Na tala bafu kontite. Iza na bino tuwa na uluba unja fu na tala kate. Mima tu izu yuka. Yote mtu bengi sanga na poto. Tusana upatite. Tusana kiba kamarati. Utu sana mana yu. Kuna mana posa na nyosu. Na iba ambu susuti. Na iba atetu sana ningana yu. Saka makama hati. Lesri sali atua. Menganza mba shanjanga. Buzo kompani teke buzo bunisa itua. Buzo kompani teke buzo bunisa nzamba yu. Mula gana balfina bino. Tala mandokyo. Buzo ngani nipiku buzo kukate. Buzo kukate. Leslie bonjour mutima ya Leslie kazo ikulu yo Leslie na makwanza huyo swani zani sisemo kwa hiyo yemba ti atamu tu ibo yemba te uipo kubina te uipo kulata te wo ali espesta na clip na usani clip mizo sana batu misu pas clip ma be
makuanza onga sexy yamuki sexy mo na banjuto wana njupi sa lokwa njuto bakoko njuto mipende makuli sa makuli na mipende na misunite makuli niki ba batuni ya batika kol batu ya batika to ya kakol ya mwende tai wana tai puni mweko yamu na bibie ma chérie moni so moto changer déjà vie na koko ta ba jeune naote mais na ibi suka ke soko linga na yela yo de voir na piste yo na yo so linga na tanga kombo na o na fulo mukie po yo kana mira ba ki se sa robi batikor no me se komi e komi ouverte malade ni soye monayo ou li ou la tamata ilor conseil la pesu amwana ngana inan na fingote soko sa li ba devoir no pesa yo même te sa sida tongo ge sa lisa ke sa ta te sa sida eza la trikite to okota na opita la kwa wosita résultat n'a pas de l'autre amour dans mon athée. Il y a où l'accès sur le résultat à l'hôpital. Testement qui s'allait à la triquité. Vous en avez un peu de boum, ma batte, ma sida, on a une lesbienne, lesbienne, elle est doublée. Et, n'a pas de falla la main. À ta zambarie, on ne marie pas, n'a jamais moi. Et c'est moi qui ai bêta ma maille. A bêta ma maille. A doubé, doubé, doubé. C'est normal. Mon père fait doubé, mon père fait bêta ma maille. Oui. Il y a mon débouille. Nous avons la vie dans le Tokyo. Bobo ni sana te poani. Bino nyo sono fefi la matakwa Taylor, nsuto Taylor. Ozo amon suitan kon nzoto ki toko na sana na mo. Nzoto ki toko na sana na mo olo, boye biti. Nzoto ki fanda mkola ya mwana moki. Don, wumuna ki, vajina nga imbuja te balefu na nga eningana te. On est là, on est là, on est là, soit déjà papa, nana lesbien mon babé nana papa, ou papa moderni, papa mon kota kota ni kama kama basi, ayo kakuna ba fin la taille ou akiyi, ayo kakuna en amour zara namo ya nini pananga. Na kinera ni monote, yo kensa ke yo utanga mala les, isu paka yo, bata yo babaya yo, kola, tika na ovinanga, ou finanga, ou baluka, ou bambana, do, kukanisa tike nga hata lulu mubali na zana iti na ulingaka mubali nana mwogo ulingaza tuju sali na vina ye yu kukufa na mweza vina yu kukufa na mweza tanza metina yu kufizite ubu nuka manji se prefor viwa neza prefor putua pungu na siku ki mwana wano yimba ka yimba utanga katanga wana yu utanga katanga kari wana seri marimi samu kiso na mreposa mpe uo cha zemi Na sentaye, to sala insemination, to sala insemination ba nduki. Wo kata somite,
yo moko mwa soso ololuka obuta mabote ya kawo lususu te menopause ezo so na age nini okomaka ko regrette menopause ko tute menopause ko buta okoma mwa no so regrette ba 10 fois pona nini bago de kota to na nzoto nzoto koma fragile okoma o regrette pa pamba ni deso koma ta makasi to sala insemination to sala insemination kasi bimi sa mwana wana te bimi sena zimiti okuma obombe na ndako pwani so ize loko malamu mimi bino ba buonga na ngopwani so ize loko za kitoko za fier na za fier na bala muninga na mwa sina tsana ndako so ize fier po ni botambola kate po ni opozanta kete kisa se madame oyo madame na ngai oyo mwa sina nga tokopota mana bitenzi na na te na te zim na makidi makidi akopani nduki so ize loko za fier pona yo mudi koza papa nzimaka yango bukuma wanga wanga na mupwani wanga na mupona nini so iza fier isa na kufier ndima yango za na fier pona yo so kize loko iza kitoko na komunite na biso ba kongole buku ndima ngote pwani kuma ke wae eser mari ke son nam repose pe ser mari ni sango azarali ki nanga ser mari ni sango azarali ki nanga leki na uyambuka nini mwasi na yo mwasi na yo yo na zana zemi ya miyazwa zemi ya kukwa mendiru kuma kukuma kupanza sango keno na chaye zemi na sosa to sala zemi na sona opese mukanda mukanda kupese na mukanda ni uzana uya deza na mukanda ya deza uzana usukutu suki kumi ibilisi ki kumi kata mina hibi na kuna ina nifari kuma deza ah nzambi penzaye nzambi abu lingua silva pembe bubu ndisanga bomba tetenga nazaka nasa mtu abatu nasa star ba kufi ba fani ba finga kaba mwenye ngani na mwuna pasi bino kasi mwusubo nusa ba foko tata mipiku ndi salita iloni ba kwa mwuna nga tana yaka mwenye na nzima mwenye na nga makasi mwuna nga na mbuwa kama na mwenye na nga na nzima mwu siku nga yu nazaka kukunda na nzima pita ina nga yo kan so zui photo tailo bo bamina likeli le zui photo bo bamina na mbua bo bamina mpuku ndesa ni tailon izo la saka ki na star sina ki star te bo fina mate sina ki star bo sela na ki star te bo sela ba fo quantité mi bo zo fula nga makasi bo kanza te bo zo emilenga rien du tout ni semoneza na changa ni semoneza na zo bina ho mana mobali e semoneza nula na mobile na ona mkana mobile sengo la mwangu wako kisi sengo makasi na sio sema kina sapa makango na idee zingi upo kompona mukate sio le kango ikoni na nzima ngote na nzima ngo boyi bi onze mabu sema bubu nzima mabu sema te na bina ki mosa ibalati boyi ngo yo sala iko ndi chantage ngisa sena bi misi mbali na mboka ndio na tangu na ni partout mobali sur la chaîne ya boga ala tabi ni yo atamo siliki ta pamba okubimisa te yo na mboka yo o apa ba bitu mai ba tiki yo nana ozwa yo nana kozwa yo arrivesi na yo asate kwa kozwa yo arrivesi na ona yo asati o tika na kana de fois o finga kana youtube kota sana bili o ba finga na kaka le cousin mbwa uza zobo na ile te taba kamarade yanga ba mbulumbulu langa o bana o fingwa no kitikio bo komi suba kamarade ti kwa ndo do ko pwani po ba bi kutika na de fois tailor tailor asa changa na kinda no zo na sima te lo kuta no tikala na kutika na zo na sima te yo za de fois mena tika yo mena makisi ba chefe ke mena makisi mila bakisi salopi mila bakisi uluza laka wana na bafoko tufinga na tailor uluza la wana ulika kufingi tailor uki ubingi kufingi tailor uki ubingi na kota kuti na mikuwa na zaki lenge makasi ubanuyo kanga kupinza ubanuyo kanga kuwe mwasi Munga mwasi, atomatizo bwe.
Bili mana ko traumatizo tina nifuko. Yangu kuwa muna za kila mwema beni. Na yiki kulikula, mwani taba kuyo. Da upe mwosalila. Na yiki lenge. Puchi wana mwasi nandaku. Mutama kakumba ex. Na kuwa nasaka kukupenzi. Banu yuka nga kukupenza. Siko kuwa na. Isa kia satana. Kuwa na. Isa kina inyohansi. Kubali nga yuka nga kumakasi. Nga yuka kubali nga kumakasi. Luke lunyanza me konsey gratu. Na suna itawana te. Muni itawana na zara mwote. Na nzima na vuwa na isa nzambi guli misa nilindi sanga. Ese nga nga ya mwana. Ukuma leo kuhuanga na viwe ya yungu lingaka. Ukuma kuhuanga na mwuku uhuanga na mwuku uhuanga na mwuku. Bukamu salanga. Vi uyo sepe na nangonde mwana. Mpiso uko mapapa kala temu wasa zubota. Ndiyo kuma nuwanga nanga kuza papa. Ndiyo kuma kuza papa. Iba nusaru fiyad. Utamu lakana mwasi na uko na mwoto. Angana pere. Angkuna dimashi nuza ala mwana. Angana pere. Isaru fiyad. Esengo ya mwasi za mwbali. Tala nilundi nana papushi. Nana papushi. Yesa na plezir. Tamo za lesbi, fuz la propet. Kou lesbi, ma kwanza. Tuka nga nou sala. E pwi, sou lini nga ta ilo, na swana na yu, ne kou finga, ou na pisou ma pambu, yela nga ba fish de pe, pwi ou sala ba te. Yela nga ba fish de pay ya ibili pungana na mutala ibili na fangu shambu waka ona usalaka na sana mwa usalaka te ulala kaba pungu mwasa mbali famili moti famili ba lesbien puri yo ushanje nzami yo ushanje vi famili pinuka mama lesbien mwana lesbien mwasi lesbien. Wow. Muno makasi kuwanga na vina yobui. Kuwanga na vina yobui. Yo itanti tena yo abatu maiba mkutu kala. Oba mwini muno na bakuwati na mbama lezi mwini mwini baiba okala. Mingana nzimiti. Nasara mwili buso. Nasara mwili avant. Nasara mwili wapi. Suki na mekaka mwili wapi. Na shanja vi. Les passés dans le présent dans ma tête. Les passés dans ma tête, ils ont le présent dans ma tête. Les gagnants sont là. N'a changé. N'a changé dans ma vie. N'a changé dans ma vie. Ma chérie, c'est pas dans mon gagné. Où ils ont gagné dans les boumous? Ah ouais. Yama, pé, où ils ont la vie dans les yébi. Que jour n'a rien pour bimé sans mot. Ou bien, tant moi dans Lyon, bat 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 bat. Ba muluka mtu me. Ukuma uwanga na mwupo. Uwanga na mwupo wani. Uwanga na mwupo na nini. Zala fia na yu. Ndima kimubali na yu. Isala ubi, isala uboga. Natuka mersi mbuku mdi kwa nama. Gana zana na musala. Na yu sinuka buki bala ba kamarati. Ba miti msutu usala uyo. Na kuma uregrete. Na kuma kuregrete. Tuta la kaplasi kutia makulo. Baka madu msusu. Basa baka marati ti. Kibusa la baami. Ya solo balo baka ngu. Nilala mabesu kusangisa nilala malamu yibibi saka. Me bilu kasi kusa fuku sepe laka. Fuku sepe laka. Ata ilo gula rati. Ata mwana mwasi uyu. No. Nana mwana mbea ata ilo rati. Nani ata ilo mwasi kituko me. Ah. Puna nini bui ata ilo. Puna nini. Nzamba bulimu. Likamu zana tango na ngu. Izana bakibazaka miyipi. Ilo bakuma bapaste. Izana bakibazaki basa ndumba. Ilo bakuma basa mabala.
ezala bato baboma bato babuka babanki lelo bakoma baprofete ezala bato penda babandaki mwana mwasi me ozosantiki ndumba ya ndumba mwasi alibala me babetaki mai babetaki mai babetaki mai suka na ndako alibala bota bana kata tatu moko na kata na kata bana na tamoko aza ya mobali wana te me bakonfesa bakonfesa lobilobi bayamba bango tomona pe moto azaki ndumba akoma na couvent pourkui batailo vanda esanseli nzambe asali pa ya monene ya kolongwa na vi oyo oyo mokili baki mwana oya kobonga te mwana oya kochange te ni mwana wa changea epu na changea lokutaka na changea ya solo mpo ezalaki paso na nga te ezalaki loko na nga te ezalaki loko jete envoute mais baninga bakosepela te bobetela mwana mobali na maboko maki aza marie e alor esalini marie aza na droa kozala na mwasi ya libanda te mais toyebi te nini nzambe azobongiselanga toyebi te fo mwana mobali aza ya félicité alongoli ame moko po ezalaki bloke quelque part aye kosauve ame wana yokanisa bandoki bakosepa na ye bato bazalaki bandoki bakosepa na mwana mobali wana mpe bakosepela na ngai simpango bazalaki kaa na baitilisaka ngai nazalaki envoute bomoni teke lelo tailo bayebi nzambe tailore tala makambo sekendaka malembe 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 lelo nga noyembela nzambe lelo tanga change vi lobilo nakoma koyembela nzambe toyebi te etala vi onsai jamai nga na motema mabe te nebi mpe kosala baninga mabe te lelo bomonaka tailo vandame bozobengaka tailo vandame nabinaka naningisaka nzoto se bien mpo eza moma nzambe nde ye moto akopesanga moma wana me moma mpe ya magike koya nzambe akolongolanga na loboko wana kuna nzambe akolongolanga na monde oyo na misiki profante naosala na misiki oyo naosala nzambe akomemanga ye koyembela misiki ya nzambe jeni salia toi lobilo akoma oyembela nzambe botala sœur marie misao tala nde bamaltretaka ye tala nde basalaka ye bondimi te lobilobilo akozongela komba sœur bibiche bondimi te bondimi te lobilobilo akozala sœur bibiche ke nakomi koyembela nzambe nakomi mpe kosalela nzambe likambo na likambo eza na ntango nango ponsio na dege likambo na likambo eza na ntango nango bandeko bato bazobundisanga baza bata misala mabe baza bata monde wana baza bato oyo balolinga kaka nga nazala na ignorance nazala na bafi wana bandeko ozobetelamo maboko ndengeni eza na likambo likambo eza na ntango nango bozomona ka nyonso oyo bazobundisa ngai eza ka ya ténèbre eza ka ya bandoki eza ka ya monde ya malamu lisusu te bazobundisa ke nzambe puku kokoya kolongola biso mpo nga nazalaki lokola reine na bango moto azalaki reine na bango na monde oyo ya kolobelaka bango ya kofulaka bango ngamna étoile bayebi ke naza na étoile soko bayaki soko bazwaki reine na bango na monde ya bandoki wana na monde na bango wana balatisanga yango baoyo basalaka ngo énervie na koakize moto nyonso te nzambe aza bolingo bino mosusu omona na mokili place nini ke 5 personne bazwataki moto moko me balongi mpe kaka te jose monga balongi mpe kaka te rose kininga balongi mpe kaka te bozomona te eza bataki bataki ya satana bosi bomona moninga moko poko botika ofingaka ye tenini te me alata yo na nzoto bandeko botiaka nga na bapriere ngai mota nzambe afandi kati na nga nayebisaki nzambe boye nzambe na makasi na nga na kokoka te yaka kozala intervention na nzoto na nga nzambe orose nga azwa pompe ya makila esanto yaka kosopanga banda na servo na nga oyo ntina songa misala mpo ye nanga ekokisa maki nzambe avidanga makila ya mabe nzambe alongolanga servo oyo eza ya mabe nzambe alongolanga miso oyo banaomemanga na mabe nzambe akatanga misapi oyo banaomemanga na mabe nzambe akatanga yango nzambe akatanga miso oyo bana kotindanga
namuna bana basi misu bana otindanga misapi we bana otindanga nakili na simba sefu oyo bana kotambulanga namabi nzamba lungula yango nzamba yakina pompe nekse kizambi makambo misatu na vie yaka kupetola ngai na makila na yo bana kupetola na servu na misu na maboko na makuru bana kutinda na tambula kukenda ka partout nzamba sala yango nzamba tugula na misu oui bana omona basi ndimi na mwasi bana kimona balinga basi pona ni servu na bana kutinda na mapi pona ni maboko na bana sala na simba makuru na ngao nzamba yokanga nzamba yokela ngai nzamba yokela ngai mawa pushwi nzamba tala ki masumu na ngai Taylor nzamba kwai kulingisa ngai te nzamba yokaki mawa na yeza ki kati na ngai mawa na ye eza ki kati na ngai mawa na ye jusqu'à présent Ma wanaye, ma wanza bete bena ngana za kana humiliation ce qui ma wanza bete bena tailo kongo ngi manu kontine kama be patan kili bozo comprendre te patan kili bozo comprendre te ke pana satana bazo linga ba bundisanga kuna penza maliki de makasi nazili humiliation na mana otambula nzo sika na za kijoti na zene humiliation pona na fimo na zana safutisi na mano sana na pasi bato kwa obundi sika mwusu kompo ni teke bata bata satana mwusu kompo atrete mwana mbani na zana felicite mwana woli nga zana zana kasoni na vina ima na ramba nanga mwana mbani mwusu zana 19 yesu na woli nga mwana nga zana humilie Kia tambula kabala kseki musapi. Kia tala mama na loboe. Tala mama na loboe. Malamu na zana mubala taza marie. Mene soni na ngayi elongwa. Soni na ngayi elongwa. Emiliasyo na ngayi elongwa. Plasyo nina kende na sina tenebre. Zama lungo la yango. Plasyo nina itayor. Nina kende na tenebre. Zama lungo la yango. Dans la balle, on a un cola. Dans la petit balabassi. Dans le petit balabassi. Est-ce que maman est en train de me lesbienne? Maman est en train de me pédé. Azate. Bilou, je te sers à mon sentiment. Bilou, je te sers à mon voûté. Tant que conscience me salit. Vous en êtes moutou. Mais ma coma sera en mise à vie dans ma peau. Tous les gens qui ont condamné Bato, mais ils ont le bac pour la bataille qui a changé la vie. Bon bout de sanga, bon maltraité gars, place Zamazali, à sa contente. Bah, un jour, bah, on est à ma boko, bata boukili, bah, ceci est là. Nana le bac est à l'or pour pomper la boka, on n'a pas ce qu'à gâter. Nana ce qu'à gâter la boka, on n'a le bac à l'épaule à gâter. Nada no bacana me pone na ite. Ya solo mwese lo kula nga. Fula ki naka ko sa baka mabela bala basi. Bandi ko bo sepe la. Ta ilo ka shuja fi. Lilo na zara mwana mbani wana likabuta za marie. Oui, je sais. Na ebi ke za mabe. Je sais. Na ebi. Mais il changeait le côté. Nous avons mis le temps à l'écran à parcours. Quand
kaka yepe nzamba zebe ni azo bongi si nangai ayepe me ese na bino na nga kina za sura mabuka mangunia te na yepe na za kipe mari je le se na yepe me toza bafrike toza bafrike ezala bi bala bala basi ni bani bisata. Mais il y a un peu de temps qui peut être dans la deuxième bureau. Non. Ni bousson en bas. Ni les amatis de la Kibaye. Bon, nous avons continué à mouvoir le pita bala. Si, à vous continuer de la main. Ni bousson les amis comme taïbi. Nous avons taïbi ni dans le bon sens taïlo. Où est-ce que j'ai dit à tout le monde? Sera bien madame mobile à battre et puis mobile en gros à savoir les mains depuis 2012 ce n'est pas qu'il a joué ma beauté l'été à nous les mains depuis 2012 et le gris à la barre au passe pour le lac ou dans mon bail ma compagne qui n'a pas besoin de son avis dans ma montée et l'oubli pour comprendre et dire quoi la vie ne juge point pour puisse toi la soumouki mon temps d'être allé soumouki ou à mes macas. Le nom a changé. Le nom a la Bible. Le nom a comme il est dans la vie, c'est comme ça. Mais tout le monde est sur les cas. Vous comprenez que c'est un monde de ténèbres. Merci beaucoup, maman et Patricia et tout le temps. Tout le monde est sur les cas. Et c'est un monde de ténèbres. C'est juste parce que vous dites ça. N'a pas la base où on a toujours la salle à la vie à ma vie. Vous ne comprenez pas. Vous ne comprenez pas. Vous ne comprenez pas. Vous comprenez que Taïlo Vanda fallait qu'on ait un pour la mango. Taïlo Vanda fallait qu'on ait un pour la satisfaction à la mango. Mais dans ce qui est ignorance, dans ce qui est ignorance, et l'on y est si raté. Moi, là, moi, c'est Oyo, où il y a bébé sa vie dans la Catalogne, à maman, le Kanzambi. Moi, les amis visitent Kinga, à y a pu visiter. Malgré ça, dans la Catalogne, il n'est pas puissant que Dieu. Il n'est pas puissant que Dieu. Il n'est pas puissant que Dieu. Dans tout cas, tu n'as pas mon corps a changé grâce à ma taille. Je n'étais pas lesbienne. Je n'étais pas lesbienne. Mais il y a un peu de temps. Il y a une ignorance. Nous avons visité. Bonjour, Kokamate. Où est-ce que tu as dit? Na wewe utatu la mwenye na nzambi, po nzamba sa ila na mirake, po nangaya iza kutatu la, na wubomba te, batu mabomba batu basala basala, baya baluma yango, batatu la yango. Na kubomba mwenye uyo nzamba sa ila kante, na kubomba mmerfei ute nzamba sa ila nga, iza mmerfei, tu kubomba ya mwote. Mmerfei nzamba sa ila na wubomba ya mwote. Na koyo kasoni pete pona bomba motote. Na ko bomba yangote pona salama pete na bomba mwana motote na jola mwana motote. Na za pedofili tena za mama responsable. Na ya kusina femme de chambre nanga. Boza bandoki. Boza bandoki. Mota nzambe efiste moko na moko koyo. Abandaka kulandaka na vipo na salaka na ye na vi. Oza basale lingeza munene. Maya biswe na ibibaka kweza maya biswe sengo. Izamba ya misu esengo. Izaya esengo. Kizamba sala kati nangai. Zamba sala kati nangai. Maya misu izaya esengo. Izaya esengo. Ndiki na ole la devwa binomu izaya kukutate. Izaya kakajite. Meza esengo. Izamba ya misu esengo. Izamba ya misu esengo. Naza venger. Na longi mandoki, na longi mangude na ngai, na dima kite na wabima na viwana, na dima kite na tailofa, na nasika na ngate na mboka ono. Nasika na ngate, na naloba kite, na dima kite kenga mpina wazala kimubali mwala na ama sima sima. Kimubali mwazula na zama atalike na zama wasi. Zama mbaka mwakipu na sodome kumbo. Ngana wulikatina lilita likisa, esengu ya lola, muna kitu mwanda tenema. Ils ont mis sur les cinq ils ont la joie.
le lofo a fait la bible sans doba ya biso oyo dans accepte donc combien de fois ça va se malam dans accepte donc combien de fois ça va se merveiller tout comme malayer ça va ça bien ça va ça bien ça va ça bien ça va ça boliko dans la baka tailo va ta ba kokoka dans la baka tailo va ta ba osana pela bobala na ta baka sima. Dada lupa kita ilo vada buwana kobo wane kushanjiye. Dada lupa kaya po. Dada lupa ki. Lupa doki bazo sepe la te. Ba doki bazo sepe la te. Tala kote bazali moto anzambe zo tonke sa bango. Moto zo langa bango. Da yu seke zambe vizite bango. Zambe vizite mboko la mboko. Baya kotato la. Baya kotato la mundete. Ba koko lo bala ba televizyon tozo mbona ba dokido se basali ba direct ba dokido se basali ba direct boye bina zaki na koumine kamarad boye bina zaki na koumine dami bino mo kansi pa koumine sou nama zaki batu malam ba zaki batu malam bote ba zaki wana pou na tayilo vanda ba nou sara kama kato ou pe sara kama mboko na zaki anvote me anfe lilo. Nasara mobile, nasara heureuse na vinga pa. Je m'en fous, à part ou pas, je m'en fous. Natala bolingo o apesa kanga. Bandoki, bandoki bo sambwe. Bandoki bo sambwe. Bandoki, boko tato la moko moko place mozali. Bandoki bo sambwe. Soutou yon doki o ya lyon o yo pek sa ma vie amana bato sambwe. Yo osambwe. Bando ki osambwe. Tala moto a zambe. Na yu seke zambe kete kubo na moko na moko. Devwale bako na besu a batu. Bako sa ba direct. Po na kubo na ka. Tumuni bango te basali ba direct. Tumuni bango. Nyo so wana mutazana sima nango. Ezali ndoki uyu a revisa. Uyu a bibisa vina nga na katamboka yo. Melele sengo na nge ezali. Yo zamboyo, zambe a tailore yo zamboyo, akosa kate ima yo zamboyo, ashaja kaka makubo yo zamboyo, yo zamboyo, yo zamboyo, yo zamboyo. Tala ba o ba tsaka temela zambe ke nzamba sala na teka le go betele polo ba ke nzamba sala nzamba sala ba e biso ka olo e sa ye sengo bo go imagine te ke so la tali retroviseur na ba isima na di a seigneur pour le ko permettre nga na sala makabo a boi pourquoi mais quelque part ma capacité sera dans mon kili. Il est capable de permettre à moi. C'est ça qui est capable de permettre à moi. Donc, regrettez pour le logo la cabala moko. À logo la cabala. Moko tazamba. Kalate, tu veux comme inconvénient. Moutou kozo pour dire ça. Non, là, dans mon bain, dans mon bain, dans mon carapinan. Merci beaucoup. Et ça y est comme une vidéo moi mon cœur au sala dans bino na zamo sala na zuma risque mon sala. Babi bénédiction nous sur tout l'état tout le monde à Golo Baramo. Et moi d'internet et comment la potre sur la bino. Pour vous foutre mon mouton ya pour mouton va fortifier mouton là. D'ailleurs elle n'est pas méchante. Je suis une fille bien. Na linga batu mala moko mi bat basa na ranka na mi. Na za fi, je ne suis pas une fille méchante. Mais ba mon yo so ba ndoki ba ki, ba yi ki je ne suis pas une fille méchante. Mouye la lika, mou sarek la lika ba ba la kwe ki togo se ta ilo. Lilo, mou la mou se lo koma mi la be, a ke men kobi ma te mou ya mou gando. Et qui est là-bas, qui va me battre, moi, ma chérie, témoin sur les ensembles.
nous sommes pour la rage, pour la taille, pourquoi les gars se souviennent d'Haïti, pour la taille, les gars se recouchent d'Haïti, à qui il va témoigner pour le rongato, pour le rongato pour ta plainte. La vie c'est compliqué. Bango nyoso wana ba mibiga na mbila ba fundinda. Mais soda ya solo, la police ya solo ezali Nzambe. Jugement c'est dans la salle, jugement solo ezali Nzambe. Tout ça na mabina mokili, c'est bien. Mais règlement ya solo ezali pa ya Nzambe. Quand tu rendis solo ezali pa ya Nzambe. Mais eloko boko fundanga, mais loko bwa no ke pa na boko zwa ka lisote. Nzambe kana na mutema. Atubula mamisu, akata na mabuka, akata na makulu. Naza tailo. Naza lukwa istuwa maini samu. Ya istuwa naza maini samu. Antuka merci buku na bandeko. Buku jini tushu kutanga ya mapuye. Muta mutu plasa zali ati na moto na batu nyo sabazu bongi sanga. Ba mutu otoko senga, mapuye otoko senga. Eza na mapuye mweza na sakri. Ils avaient prié au tétou sept dans la caca. Bouna bouna, ils avaient prié au mouvement dans la thème de Molikolo. Tout est dans la taille, leur thème naïe. Ils allaient bouton dans la mort de la bambouna naïe. Bout, s'il vous plaît, vous savez la prière. Que vous êtes au bout de sanga, bonsoir. Ils en retour. L'expédition est son gars. Boutin la prière. Déjà tout ça va longue, tout longue, bambou. Mais ça n'a pas ma bébé et bani. Et puis moi, ça finira dans l'eau avant. Tout est le moto. Tout est le moto. Place nous à tambour dans le moto. Car il y a un d'accord. En tout cas, merci beaucoup. J'espère que tout s'est payé. Tout ça battu. Marie-Missa Mazoli n'a pas ma pamba. Taïlo a sa fragile. Mais moi, je suis à l'essai. Et le moment où on a invité. Au salaire, vous pouvez vous dévoiler. La vie continue. En tout cas, tout le monde a tu es savoir vivre. Tu as une indication de base de joie. Tu es bien dans mon fin dans l'éternité, mais enfin, la fin qui est blessé qui bango. Naza désolé. Taïlo Vandam, elle restera comme avant. Naza Kamos, tu es bien là. Il y a aussi là. Il y a ici. Mais prière, Bobo, ça retient à ma prière, s'il vous plaît. Il y a bébé là, maman Patricia, s'il vous plaît, pour te ramener à ma prière. Mais tout ça m'a cassé, mais ma zone longue à te. Pourquoi ma zone longue à te? Naza m'a cassé vous physiquement, naza sou m'a cassé à l'intérieur nanga, pour naza naza kati nanga. Ce qui naza m'a été maintenant la sena koufaki. Bon, vous fanda, vous salama analyse, que moi la moi sa dina ma kamara de pile et tant naza naza célibataire. Tant on est là combien engagé, naza na moto, ma naza sa kopé nanga, mais ça déjà engagement. Bah on ne se passe pas bien dans ma tête donc au bas titre il va se faire voir bien dans ma mais vous posez ma question bah qui m'aime donc au cas où on te va passer par ce terreau ne consulte pas ma camarade de bureau ni ma compagne qui m'aille comment on a passé ça bah bien bénédiction vous avez pas qu'à tenir peut-être parce que nous sommes comme un bébé allez-y comprendre en tout cas je vous love merci beaucoup je reste comme je suis. En tout cas, merci beaucoup de continuer mon salat. Bouti a bana na ba prière, bana na biba zan menacé. Bouti a fait y compris copain nanga. Bouti a fait na ba prière. Bouti a fait entourage nanga y ba ou basa ba proche nanga. Bouti a monté na ba prière. Mais tout bouti a na kosenga mototé. Moto pendant tout bouti a na kosenga ya moté. Bouti tient na ba bonya na biso. En tout cas, naza moi ma casse na ba prière té. Bouti a na ba prière na ba pesa na ma casse wana sur ba prière. Na koma na mosu makasi makasi kukula batu nyoso oyu bazwa kata ya kukota na kwenye na mozindo me nizama kumopesa na makasi wana na zakina bulimbu makasi nizama zuzu kisanga susu pleziri ya mapuye wana antuka nizama ya pambu na binu na ningi binu mingi